matondo ndeko balandi topesi bino yengeki ya mbote esika bozwami kolandela biso ingeta mokolo malamu na banso matondo yango tozongisa bobomesano na nzambe bakoko babiso basambelaka oyo alingaki Afrika etondisama na bomengo na nkita nyonso oyo atondisi na Kongo pe Afrika to pe Kongo kachopa matona tata bampungu tulendo nzakomba akongo mungu baba mawenja nangina na bankota na ye nyonso toyebaki kombo ya tata mokili ya nzambe na biso baindo matondo na kotindela biso eteni na ye ya nzambe fumuki mbangu oyo azali ekuke azali porte ya longengo ya tombwa ya elonga ya kipwanza na biso baindo soki tokoti na ekuke ya fumuki mbangu te ekuke wana te oyo eza fumuki mbangu donc tokozwa au contraire ndenge lelo Afrika eza na contraire ya nyonso oyo fumuki mbangu aza nango donc Afrika ekwei pamba te molongisi fumuki mbangu Afrika azangi mayele pamba te mayele nde fumuki mbangu e Afrika ezangi invention création pamba te fumuki mbangu nde savant nde créateur nde inventeur na biso pamba te ye ala kaka mokolo moyinda komiyeba akosala bengunduka oyo ekokamwisa mokili mobimba donc alakaki biso haute technologie maîtrise ya science fumuki mbangu azali nyonso mpona biso Kongo ekongo kachopa bayinda mokili mobimba matondo nayaki mpavita molakisi biso nzela ya lobiko emolaki ya koya fumuki mbangu bilaka ya ya ekokisami mpe bongo mbuta machuwa ndembo ya mapinga etolobaka die des armées pamba te tata na bokasi na ye alimonisi na kati ya mapinga nde bongo moko ya tata mokeli mpe bongo mbuta machuwa atelemaki na mapinga koluka bongo bosembo ya tata kati na état colonial française oyo alukaki bongo kosala boyo elongo bani te mpona basoda na biso eteni ya Foiville matondo na kinto ya balongo banso basanto bakoko babiso batelamaka mpona kopesa nzoto na bango bomoi na bango mpona kobatela Kongo mpe Afrika mokakozwa mpe biso bakitali na bango banganga ngunza mpe bongo bana bilaka topanzani mpona kokotisa longengo na biteni biso bainde bazwami matondo kasi lelo bongo toye na etando eke mpona kokabola makanisi bobomesano towana nengwa ya likambo to bongo mama ya likambo lelo tokolobela banso eza bongo tolobi yango lolenge mpona bosusula malonga na kota ya bapaya est-ce Dieu pardonne nzambe alimbisaka donc na point d'interrogation nasuka pamba te bonzambe uti libanda ikumbi mai mingi oyo ebebisi kozala ya moto moyindo et l'homme no akombi ya corrompi akombi ya kobotama na corruption wana pamba te makila libebi isi ekoti makasi chance pe mokakozwa na biso pamba te fumuki mbangu makila netangaki na fimbu les 10 premières années abetama fimbu nzoto ezopasuka ye mpona kobimisa libebi ya bayindo oyo lokoso pe nde akotisaki uta kala matondo mingi est-ce nzambe alimbisaka bon tokende na kodéfinir nzambe te na terre mene tozwaka nzambe na égal à Dieu donc soki nzambe akolimbisaka to alimbisaka te pamba te bayimboka batamboli boy longo bani te na prétexte tolobela bongo na
mukanda ya oyo colonisateur ayaki nango tobengi la Bible pamba te epesi avantage na colonisateur et il désavantage biso ba coloniser ba autochtone ba kolo mabele kuna balobi ata masumu ekomi motani lokola ngola nzambe ako limbisaka d'abord na nzambe azana nani que babongo Dieu aza être supérieur. Donc, être supérieur, être spirituel, être éternel. Oyo bongo aza doué na pouvoir sur l'homme. Oyo bongo azali créateur et juge. Donc, Nzambe ezali molimo oyo azali kokamba ba milimo. Ne bongo na kiboyi ne bongo tozali na polythéisme. Donc, Nzamba kozala moko te pamba te être éternel mutu nde tozana no milimo o tozwi nzoto. Donc, nzoto ezali bisalelo outillage ya molimo. Eza lokola mécanicien na ba clé du travail na ye. Donc mutu aza lokola tuti lokola molimo ba outillage ba clé de roue ba clé de 20 nyonso wana et ba cri tout ezali ba lokola nzoto siko ya mosuli. Donc mécanicien aza na connaissance mécanique nde ba clé wana zo sunga ye kwa kokisa musala na ye. Donc molimo nde conscience wapi mosuli nde bongo bisali. Donc ceux qui okaboli bango et ba comme na incompatibilité te ni moko mususu mala kokisa izaki nde muntu kozwa nde muntu aza molimo azwi nzoto po akokisa siko na mokili ya mosuli musala oya ye connaissance oya ye nango. Donc lolenge molimo wana ezali ekiye kokokisa kati na mokili ya mosuli pamba te ba problème eza na mokili ba mpani eza na mokili il faut à résoudre matondo. Donc chaque éternel il y a un être suprême. Donc l'homme est éternel. Mon livre est éternel. Donc toute une éternité, tu vis une éternité. Où est-ce que tu as un corps physique, pas tu as créé dans ma belle, et que tu as la dissocier. Donc on a ce qui est qui s'ami. Ndé n'habité ni. Ezaki na ba milimu. Oyo et kamba ki tu esala ki mosala, ndé bongo na kozala na kati na ba milimo eza lokola esika batu bazali sengeli kaka moko azala mokambi akamba batu lokola na biteni nyonso ya nzoto po benga mutu kifo mutu azala nde esika nyonso batu bazali moko komela mutu na bango tokeni na mokili ndeti ya zamba lion aza mutu aza mokonzi. Donc lion aza nzambe ya zamba na ebale pe bongo moni. Donc mbisi oto lokola baleine eza bongo nzambe netine ba mbisi physiquement. Donc molimo na ye eza bongo molimo oyo ekambi na mai nde physiquement a représenter a incarner na nyama oyo aza bokasi pe monene koleka bango bongo lolenge pe bongo kibongo na zamba. Donc molimo eza moka eza makasi koleka na zamba a incarner alati nzoto wana tobengi nkoyo bongo na biteni biso même na banzete ezali moni. Donc nzambe banzambe bongo baza ebele kasi kokota na mosino différence ya oloba ete tata mokili eza pe mususu nzambe eza pe mususu père créateur aza mususu Dieu pe eza mususu na boyebi ya mozindo ya siku na simono anza ya boyebi oyo bakoko na batengsaki mokili uta Égypte antique. Donc bonzambe maîtrise ya spiritualité ebandi na moyindo poyeni mwana yango ye mutu amonaki nzambe amonaki père créateur ye mutu a participé na création. Donc milimo wana nde koincarne nde sali Égypte antique eza la première civilisation ya makasi koleka. Donc nyonso oyo eza lelo ibanda en Égypte
les connaissances wana et qu'est-ce qu'on a développé d'une manière d'une autre n'est pas si ascenseur dans le monde occidental. Tu es d'accord? Donc Nzambe ezali bongo molimo oyo eza mokambi to tolobaka mbasi kapita. Donc molimo mokambi na ba milimo mokambi azalaka na biteni na biteni pamba te père créateur azakola architecte a concevoir mokili ndenge kozala. Il faut que ba exécutant ba maçon ba kende kosala ne ba maçon ba ki regrouper na groupe à groupe nde mutu na bango wana Nzambe eza bongo toyekende est-ce que Nzambe alimbisa? Donc pour Nzambe alimbisa yo il faut faute, il faut lisumu ezala nde lisumu eza nini oto ba bongo péché pamba te péché ezali tout acte conscient oyo mutu azosala oyo eza interdit na loi. Péché ezali ba faute oyo mutu aza ko commettre à l'égard ya raison ya vérité ya conscience et droite. Donc péché ezali ba mabaku oyo mutu azobeta na kozala na ye kati na mokili. Eza bongo kobuka mobeko nde eza péché. Est-ce que Nzambe alimbisa? Tokomona sikoyo ete Nzambe ye wana aza mobeko nde ba juge. Donc juge Nzambe n'est pas bon, n'est pas mauvais. Donc juge azala malamu na oyo azwi raison. Na oyo azwi tort juge aza mabe po na ye. Donc Dieu c'est la justice, Dieu c'est la loi. Nde tokende na ba oyo eza physique, soko kende na bazuzi. La loi ne pardonne pas, mais la loi cherche eza koluka. Cherche eza koluka kopesa équilibre. Donc cherche la équilibre parmi les hommes. Donc aza ko équilibrer oyo asali malamu azui malamu, oyo bongo asali mabe azui bongo mabe. Nde bongo na lolenge wana bakoko bayebaki ke Nzambe alimbisaka te po Nzambe aza mobeko. E mobeko ekolimbisama te, elimbisaka te. Donc ba faute oyo mutu azosala ezali azokobuka mobeko. Nde bongo lokola akolimbisaka te nde akokende na ba pénalité na kofuta. Lolenge yo obukeli mobeko et lolenge mobeko bakotangela yo lifuteli nango. Mobeko ezali kopesa avantage na mutu malamu a continuer osala bongo malamu, pas une raison. Eza bongo kopesa ko désavantager mutu mabe atika mabe po bongo zonga na raison po yende azala mulongi. Toke na bandakisa po bososoliza la bongo ya malonga. Na kozala kati na mokili lipamboli ozwi mwasi ya mutu. Obuki mobeko. Na mobeko yo obuki yeba ete d'une manière à d'une autre ekofuta melalo. Donc ba o tozo vivre lelo. Eza bongo na ba cause moko lointain ba effet o tozo vivre lelo ya négatif o tozo ko mona ba pasi lelo. Eza ba kobuka mibeko oyo tobukaki biso moko. Conscient tout topé inconscient. Nde bongo ezali lokola mutu ake kolona mbuma moko kasi ekobima bamba bongo ebele. Mabe yo sali lelo ezo bota, ezo vimba. Soki ofuta ngote ezo baka makaka. Yango moni bongo
batiaka to au défi bongo nyongo okofuta na intérêt. Donc eza mobeko mobimba, eza loi spirituelle mobimba. Mabezo sala izokolaka e okomelo nzube lobi ya moni koko asalaki mabe te aboyaki bongo sala mabe po ayebi ki akofuta yango ba effet to vivre ba cause nango bongo ezali ya pembeni to pe ya musika. Donc nzambe akolimbisaka te kasi mutu akokende na réparation ya ba faute pamba te ye asali oyo eza ba interdit toza ba interdit c'est plan coutumier na ba interdit oyo bongo eza ba loi spirituelle na ba loi physique. Donc ba eza bongo incarné ba tradition na biso. Dans makambo mususu mutu munda koyi kosala te pamba te ye eza ba interdit uta bokoko na ye. Eza makambo mususu oyo kusipemba kosala ye eza autorisé uta bokoko na ye. Lolenge bongo ba tradition ba culture to kutani et to batelani te ba mibeko na biso nde ekumbisi mutu moyindo ngambo lelo azofuta ba mabe oyo. Obotami na tata na mama oyo mabe esalami yo obotami o hérité déjà nanu mabe pe malamu na kozala na bango. Zalo kwa toza ko hérité ba elongi ba voix bataille ya baboti na biso lebe to hérité partie spirituelle na bango na partie physique na bango. Ce qui malamu ezala ki hérité malamu wana yango mona ete baboti bali manga ya mobesu bana ba tumino ngai. Donc kolimbisama ezate kasi réparation des alliés à ba faute ceux qui baboti na yo baslaki mabe ba réparer yango te et ezoko bakala kozala yo oye ce qu'on attend en réparation wana. Donc ils appellent le la école yala mabe école isalaki le poso et isalaki obotem na le poso wana d'office hérité ya mabe wana c'est bongo futa lenge écouti Congo to Afrique na pauvreté et d'office déjà aux se faire face à la pauvreté au kuti. Ndena mikili ya bapaya Occident a comme la période ya bénédiction na ye. Bato baza ko immigrer déjà baza bénéficier bénédiction ya monde occidental ndenge ba s'organiser bazo li pamboli na bango. Moni nde ekomi lokola Eldorado ya ba africain pa mate bango bazo li pamboli ya kozala na bénédiction au bongo bazali ba koti déjà na l'invention na fabrication veut dire bazui développement scientifique ko esali bango lelo bakomi na nkita na abondance yango ba africain bakomi bongo koya ko bénéficier du pamboli na bango pamba te exode wana mabele wana oto toye yezi bongo di pamboli nde bongo elobi ete moyindo sengeli amona makambo lolenge bakoko bamona ki makambo soka yebi ke nzamba limbisaka te eke pesa yi déjà ngimisa sala bongo malamu moyindo bozo kota na vibration ya kosala bongo mabe na toute conscience po yebi ke akosambela nzambe ko bakumbeli na kimopaya ki akolimbisa ete nzambe alimbisaka te nzambe akotielo kaka mobeko na ye nzambe aza un bon juge akojuge yo na acte yo sali. Et quand est-ce que mutu akomaka conscient pambate mutu de 0 à 12 ans aza être inconscient na ba acte azo sala aza na mbeba te ba otangeli nanu mabete mais dépasser 12 ans et déjà a commis kozwa conscience de ba commis ce ko tangela mutu mabe à partir à 12 ans pour tozaka na ba roi ba mpere ba konza âge à 12 ans. Menacé à 12 ans et moi il faut babate la ye na nyoso ko bongo azosala ne bongo okoya komona ete na kozala ya mutu déjà molimo na ye ezeba di o mabe o malamu po auti na conscience lokola aye mokili singa siko bongo aye kola mokili na ta ya 12 ans a vu maîtrise oeza déjà okokela na mokila mosu
ekolo na ekolo to bongo race na race lengi bongo ba fandaki oyo bango bamoni mabete bakangi mobeko na bango autorisé yango eza mabete eza lokola mariage gay to bongo ba oyo bongo mobali na mobali bazobalana ba homosexuel na l'Occident lokola mibeko na bango mboka autorisé yango donc eza péché te pona bango pona bango za bongo normal po ba nation na bango ba autorisé yango oyo ekangami na se kanye bongo likolo eza péché te mais soki yo moto moyindo oyo eza interdit uta bokoko na yo sali yango comme yo nde péché ilubuki mobeko lolenge lelo moto moyindo azwi nzambe ya colonisateur azosambela nzoka soko ozwi mukanda ya Deutéronome 13 6 7 8 9 omona kuna baza ko interdire bango bana Israël basambela nzambe mupaya te ande yo nzambe oyo bakoko bapapa na bango basambelaki donc basambelaka nzambe oyo papa no koko no asambelaki pamba te bango nde amonaki être suprême, être spirituel na bino bamonaki nzambe yango ape bango bamibeko nde bango batangisi bakitani na bango lokola yo mutu mwindu otiki siko aligné ya bonzambe na ya tradition culture na yo okoti na culture occidentale obeli nzambe ya kimopaya ya loposo mosusu nde bongo yo sikoyo o franchi ba interdit obuki ba interdit nde ozo sumuka bidi okomi na bomo ya lisuma donc olakela mi mabe nde tangeli mami donc batangeli lui yango lisumu kondo kusumuka sumuka nde bongo yango nde bengaka botutu yango ni moyindo oyo tozo azomeka kosala na kombo ya nzambe ya bopaya eza kozwa ilonga te pamba te ba nation na biso ezokoka te kozo ba solution ba problème na bango pamba te baza na masuma balakani mabi bazo continuer kosambela bonzambe bapaya soki tozongi na bonzambe oyo bakoko na biso bakolo Congo bakolo Afrique oyo basambelaki te avant occupant colonisateur aya etokozala kaka na masuma oyo tozanda faut tozongisa bankota lolenge ya kozala na biso ya mabala na biso ya kosambela na biso ya etangeli na biso avant mundele aya nde yango tokokoma na raison tokokoma na lipamboli pamba te tokobuka lisusu mobeko ya tata mokeli te ya nzambe te donc tosimba toyeba boye ete nzambe azali oyo azali likolo na bino azokamba bino na banation président azokamba biso ye nde aza nzambe na ndaku tata azokamba ye nde aza nzambe donc aza nzambe pamba te mobeko na ye posa na ye koma mobeko mpo na biso donc maloba ya mokonzi ekomaka mobeko ye wana nde nzambe e lolenge tolobeleli nzambe alimbisaka te donc masumu ezali osali ba oyo eza interdit na ba tradition na ekolo nde yangana ozosumuka mais ozobeta mabako ozopeshe ekosumuka eza bongo lisuma donc moyindo alakani mabe po atiki nzela aligné ya nzambe oyo fumuki mbangaki kokundolela su biso kolakisa biso totiki yango po tokota na bonzambe oyo Diego Kawa akumbaki Stalin akumbaki nzambe oyo catholique azo continuer kokumbela baindo protestant na lolenge nyonso christianisme nde bonzambe wana nde yango nde lisuma po na biso yango nde tozosumuka mokolo na mokolo donc toza lisusu na parfaite communion te na banzambe po na biso donc banzambe bazotala biso na miso mabe po tozosala ba interdit pe na kozala ya mutu ye moko dépassé déjà 12 ans et okomi responsable ya ba acte na yo okomi être conscient oyo nyonso ozosala bazotangelo yango mabe donc
bakolimbisa yo te. Pardon ezali lokola moto azwi engagement, azwi disons andimi acte na ya mabe nde wana pardon. Olimbisa nga depuis biso ezalaki soki bobongisi, il faut acte physique et accompagné. Donc aucune réparation à faute na yo. Donc lisumu za bongo ba faute ozo osala. Péché za bongo ba faute ozo sala mokolo na mokolo. Soki obongisi ya moté, osengi pardon, il faut acte na ezala. O gifler mutu illégalement ndaza topesa, osengi pardon mais a yoka ki pasi. Donc na bokoko ozala musu ntsamba bomeli, vendi osali obimisi makoki na yo oyoki pe pasi makoki ozaki destiné te osomala musu ntsamba na moma wana. Ndo nanga limisa nzaki kanda na chifako na kanda. Ya tu ma proposition ntsamba sombi opesi to bomeli pa ensemble. Moni nde okena réparation à acte na yo. Kusenga pardon ça la bongo vendi kondimake na sali mabe ina kokota na réparation. Ndeti leo to loba. Occident azobetama na mabe oyo bakoko ne ba kosabo na Afrique. C'est vrai, tout ça qui mabe uta Égypte antique. To futaki oya fumukimba mafuti. Mais après bango balekisi bazokoba na pasi ko diviser moto moyindo et balongoli du pouvoir ancestral baté système présidentiel ou un système occidental et baté ba classe ou élite intellectuelle formée à l'occidentalisation bazoya ko kamba ba nation aurait ba comme na pouvoir ancestral, pouvoir coutumier tozo kamba lengi palingeli to kambela. Donc bazo continuer ko entretenir ba frontière au bango ba créer ba état au bango ba créer et lelo bazo betama na moto na mai vendi na tireza contre bango pamba te ba acte na bango ba faute na bango basalaki lolenge bazo réparer yango te bazo linga pete ko réparer yango et bazo continuer ko bekama mikole zoya loposo pembe pe akolamba na koni na makala akozanga même lotiliki et akozanga mokili oye azokangama nango lelo et Afrique ya lobby nde puissance mondiale et Afrique ya lobby nde kimia oyo batu bakoluka kokima na Afrique pamba te Afrique aza victime aza na raison yene bazosala mabe. Loposo pemba komi na ngonga ya shit ya déclin na epamba te histoire nyonso soki baki na temps gloire déclin ko ya kaka bakokita kaka mais kokita na bango ekozala facilité pour accéder akosala ba résistance ou azosala des destruction ekoya epai na bango soki auto destruction ekosala mate et nation mususu d'opposo mususu akoya ko détruire la race blanche. Siko biso bato bayindo l'opposo moyindo engonga pesa meli biso ya kozwa na mabela bakoko na biso pa mate kwa neto ko batela bomo na biso ya malonga. Donc nzambe alimbisaka te tokebela kozala na biso nyonso ozo sala eza prise en compte sauf rien. Tout est que l'homme fait eza prise en compte. Il demande une autre. Ceux qui ont foutu en côté, bah kitani na yo, bah ko futa yango. Ceux qui ont moko yeko la loi de la réincarnation et oko futa pe kaka yango. Donc to vivre na positivité au sala malamu. Pour bolamu e futa mela biso po tozana na posa ya chance ya lupemba ya bolamu kati na biso na mokili. Et toyeba ete nzambe aza neutre te nzambe aza pour na contre te na nzambe na bongo mobeko ye aza na ngambu ya baye oyo bazosala ndenge mibeko elobeleli luka oyeba mibeko na mibeko même na elieli bainterdit ezali na maloba bainterdit ezali na efandeli esambeleli
na ba secteur tout de la vie ba interdit ezali soki osumuki ya na mbano na yango soki obongisi te ezokolaka yango komona ete basusu bazobika bomoi ya pasi ta molai baeshek ta molai. Alors hasard ekozala te pamba te nyonso eza bongo barécompense ya bafruit oyo lonaki nzubi okopikolaka nzubi monaki. Donc oloni nguba okopikolaka nguba nde bongo tokosilisa bamangomba soki toyeba loi spiritualité tokochange balosambo lolenge na lolenge soki bongo tuvi maîtrise ya loi spiritualité etika ete bongo nzambe bakoko apambola bana baindo toluka bongo connaissance pamba te connaissance nde ezali tata mokili nzambe kati na biso nde yango wana ekosala biso tokoka bongo banzambe ya vibration positive. Matoni mukakozwa na koko ya suka ya mboka ya banganga ngunza ya bana bilaka bana ya fumuki mbangu oyo bazopesa pasi baza komipesa pasi mpo baluka sango oyo ekomela bandeko bayindo biteni biso. Mukakozwa na mabele ya afilika bokasi ya lobi, afilika elonga ya lobi, afilika lungengo ekondimisa mokili lobi elongo na fumuki mbangu elonga.